Allons, peuple de Dieu, que le Seigneur vous bénisse. Nzamba Pambola Bino. Shalom, pauvre de Deus, que Deus vous abençoe. En tout cas, to komi na moment na biso oyo to bonde la kanakati ya chaîne na biso ya CLTV 25 na émission na biso ya la prière révélée. Chegamos no nosso tempo que nós costumamos orar na nossa canal. En tout cas, bomoni nazali na frère na biso. Choco nosso irmão. Aza mupayate. Não sou visita. En tout cas, lelo a osa la interprétation. Hoje ele vai traduzir. Parce que dans la batu mususu ba yoka kapeza lingala te. Porque tem muita gente não entende lingala. Mais ba mususu ba yoka ka portugais. A maioria entende português. Yangwana esenga ki fallait penza interprète zala pona kolobela osala tradition côté ya portugais. Et por isso devemos ter um interprétateur para traduzir. Yango tolingai kaka kozongela thème na biso to bana kolobela. Queremos voltar na nossa thème. En tout cas, grand thème na biso to na kolobela sur la délivrance avant la prière. Nossa grande tema falamos a libertação antes de oração. Mais lelo Mas hoje tozongeli sous thème na biso tolobaki semaine passée. Vamos voltar na nossa subtema da semana passada. Oyo tolobelaki sur la délivrance du pacte des ténèbres. Que nós falamos a segunda libertação do pacto des ténèbres. Na babo comprendre pensando de konabiso. Entende bem nosso irmão? Na façon ndenga za kosala interprétation na ye. Na forma dele de traduzir. To banaki koloba ke délivrance ya malamu. Falamos a boa délivrance. Bien-aimé, e bandaka nanu d'abord ete na conscience ya mutu. Começa na consciência da pessoa. Délivrance ya malamu pois na conscience esenga mutu fwa yeba makomi na ensemble. A boa libertação para ser na consciência da pessoa. A pessoa tem que saber a palavra de Deus. Bien-aimé, sans connaître la parole de Dieu, bem amado, sem saber a palavra de Deus. Ebele leloyo. Muita gente hoje. Bakana bango et comme plus pire. O caso dele tornou muito ruim. Sans connaître la parole de Dieu, sem saber a palavra de Deus. Ebele bakana bango et piorar lisusu ne baloba na portugais. A maioria, o caso dele piorou. Parce que il y a de paroles, il y a aussi des paroles de Dieu. Porque tem as palavras e tem também a palavra de Deus. Ezana ba maloba ba mateya mususu elalisaka batu. Tem as palavras que faz dormir as pessoas. Ezana ba mateya mususu oyoki yango beneme otelemi pe ozwi délivrance bano tambola. E tem as palavras que quando você ouve, você vai se revoltar para andar. Parce que ngate mdalobi yango. Porque não sou La Bible dit ceci. A Bíblia diz assim. L'ange akutani abimeli prophète Eli. O ange saiu à frente do profeta Elias. Akuti akolala. Le contrat de apesi ye biloko. Il deu a comer. Aibisi Elia. Falou com ele come. Tango apesi ye lipa na mai Eli alie. Depois de lhe ter um pão com água. Tala mouvement na natish la na be. Veja tala mouvement wana. Bible bi Eli tango alie. Depois de Eli a comer isso. Alali lisusu. Dormi de novo. L'ange aye ko comprendre abi oh. Mais comment ça n'a pas essayé biloko, n'a pas essayé lipa, n'a pas ameli mais alali lisusu. O ange entende porque já lhe deu a comer, mas l'ange aye ko comprendre que ninguém nazo pesa lipa, il faut na loba nae. E ange entende que não na forma que tu lhe dá pão. Donc tango apesi lisusu bilei. Depois de lhe dar mais comida. Alobi Eli. Ele falou Eli. Lia. Come. Parce que nzela eza mulai. O caminho é longo. Donc naye ko comprendre. E ali entendeu. Délivrance ya malamu. A boa libertação. Oye utaka na liloba na nzambe. Que vem na palavra de Deus. Ezali loba o ezali expliquer. As palavras. Donc la parole qui n'est pas expliquée. As palavras qui não tá bem explicadas. Bien aimé, yeba que délivrance wana ba demo tomba ko bima yeso lobi ba ko zonga lisusu. Bem amado, saiba muito bem essa libertação. Tangu ba ko zonga yeso lobi kaya mutu wana. O Cristo diz o caso daquela pessoa. La plus pire koleka.
va ser mais pior. Donc liloba nzambe oyo baza ko expliquer yango. As palavras de Deus que Yango ne mutu edelivraka mutu epesaka mutu vie pe atelemi abani kotambola. é aquilo que liberta as pessoas e dá a vida. Donc kotambola o nazoloba. O andamento que eu estou a falar. Ezali kotambola mutu azwi délivrance abani kotambola kolandisama selon les écritures. É andamento segundo a palavra de Deus. Donc selon les écritures o eza expliqué et pas bantoma. Segundo a palavra de Deus que foi explicada. Yango ne mutu ne eza kopesa délivrance É amala. aquilo que está dando a libertação. Donc l'esprit de la parole O espírito das o palavras eza expliqué à travers ya bantoma ndezobikisa que bato. está explicado. Voilà le pourquoi tozomona. E por isso nós estamos a ver. La Bible dit que Joseph a yebisi na peuple Israël. A Bíblia diz, Alobi ntango nzambe akovisite bino quando Deus vai vos visitar, bozobima vocês vão alobi sair. bobosana mikuwa na nga te. Não esqueça meu Ah, Deus. naye comprendre maintenant E ali entendeu, que ntango peuple ya Israël bazwaki délivrance bazotambola quando o povo de Israel foi libertado, mikuwa oyo babandaki kotambola nango os ossos que ele c'était levava tout un esprit mobima ya Joseph. era espírito de José. Oh, l'esprit de Joseph lelo eza nango kaka c'est le Saint-Esprit. A verdadeiro espírito de José é o Espírito Santo. Moto oyo aza délivré à travers de la parole expliquée par Bantoma. Aquele que está libertado na palavra. Donc explicado no le Santo, Saint-Esprit akovanda kati na ye. o Espírito Santo vai sentar. Voilà le dentro pourquoi dele. le Seigneur Jésus lobi. Por isso Cristo Soki disse, milimo mabe bimi na kati ya nzoto na mutu. quando o espírito maligno Ekendaka sai, eluki bisika kovanda. vai procurar. Soki amoni place te. Se não encontrar, Akoloba nazonga natala na ndako na nga soki eza vide. e ele vai voltar na casa dela antiga. Naye comprendre que ndako ezalaka vide. Entende a casa que Eza estava ndako assim, oyo ezangi explication de la parole de Dieu. é aquela casa que não tem explicado. Oyo explicaka biso la parole de Dieu à travers Bantoma, c'est le Saint-Esprit. As pessoas que nos explicam a palavra de Deus é o Espírito Santo. Or la Bible dit dans le dernier temps mon peuple sera enseigné par moi-même. A Bíblia diz, no último tempo, meu povo vai ser ensinado. En réalité, moto aza délivré, il faut l'esprit de Dieu et banako enseigner la parole de Dieu. A realidade, as pessoas que estão libertadas, o Espírito de Deus Ako banako vai te ensinar. enseigner la crainte du Seigneur. Ele vai te ensinar Ako banako enseigner l'amour de Dieu. o amor de Deus, Ako banako enseigner la vérité. a verdadeira de Ako Deus, banako enseigner toutes ces choses. todas aquelas coisas. Na ba mutu eza délivré avant ndaku na ye eza occupé na parole de Dieu te ba demo bazonga plus pire. As pessoas que estão libertadas, Nga tem na lobi casa dele yango. não está Totanga nano. cheia da palavra Avant de to Deus, o espírito développer maligno volta. sous thème na biso totanga na deux Pierre. Totanga na Vamos deux ler o Pierre. capítulo de Pedro. 2 Pierre alobi nini? 2 Pierre, papa na ti diminue na volume mukie. 2 Pierre chapitre 2. Segundo epístola de Pedro, 2 Pierre chapitre 2 verset 2. capítulo 2, Non, verset 20. capítulo 2, versículo 20. Yoka makambo Pierre alobi. Ouve bem. Alobi, en effet, si après être retiré des souillures du monde, si d'après d'être retiré des souillures du monde, Quando, par la connaissance du Seigneur, vers Jésus-Christ, qui en engage de nouveau, et sont vaincus, leur dernière condition est pure que la première. Ok, makambo pe Pierre azoloba. ouvimos a palavra de Alobi soki mutu. Quando a pessoa, Totanga ona lingala susu. vamos ler em Lingala. Na kati ya lingala nde eopesa yo éclaircissement malamu na bato oyo bazoyoka mpe bazoyoka français difficilement. Omona na kati ya lingala yoka. Pételo chapitre 2 verset 20. Yoka makomi na nzambe elobi bwe. Bato wana bandimelaki Yesu Kristo. Aquelas pessoas acreditaram em Jesus Cristo Kolo pe mobikisi na biso. como Senhor e Salvador, Mpo na yeba balongwaki na makambo ya mabe ya mokili. para eles saíram nas Bongo coisas do lokola mundo, bazongeli yango pe bakomi lisusu kokangama na yango.
na forma que eles voltaram naquelas coisas suka na antigas, bango ekozala mabe penza koleka ya liboso. o fim dele vai ser muito ruim mais que aquele de primeiro. Na banzo comprendre ngai. Na bato yo bazo kaka lingala bazo ka français te. Pierre alobi bato yo nyonso oyo mbakangwa maki à travers ya Yesu Kristo bazaki na mokili tangu bazongeli alobi kana bango ekozala plus pire koleka ya liboso. O apóstolo Pedro está dizendo, todas as pessoas que foram libertadas nas palavras de Deus, quando eles voltaram de novo nas coisas antigas, o caso dele vai ser mais maior. Ah, donc on a que comprendre que mutu nyonso tu oyo aza délivré. E ali entendeu que todas as pessoas que foram Mutu libertadas, nyonso tu oyo akangwami. todas as pessoas que foram libertadas, Moto oyo aza rempli de l'esprit de la parole. Te todas as pessoas que não são cheias do bien-aimé Espírito da palavra, azongaka na mokili. sempre vai voltar. Kana ye ekomaka plus pure koleka ndenge ezalaki O liboso. caso dele torna mais maior. Kana ye ekomaka mabe koleka. O caso dele se piora de novo. Voilà le pourquoi nazoloba na biso. É por isso que eu te dizer, Na yo mutu ozolandanga. em você que está me seguindo, Admirez d'abord la parole de Dieu. acredita primeiro na Linga palavra d'abord de Deus. liloba na nzambe. Ama primeiro a Liloba na palavra de nzambe Deus. ne mutu ezali la première délivrance pour na A biso. palavra de Deus é Ta a primeira conscience libertação. sera délivrée. A tua consciência vai ser libertada. C'est alors ba esprit nyonso eza kati na yo ekobana kotika bomoi na yo. E depois todo o espírito de Or la Satã, parole que je suis en train de te dire, ce n'est pas ma parole. não é minha palavra. La parole que je suis en train de te dire, ce n'est pas la parole de mes frères. Não as palavras de Mais meus cette irmãos. parole, c'est toute une personne. Essa palavra é uma pessoa. Liloba oyo eza mutu mobimba qui est la personne de Jésus-Christ de Nazareth. É uma pessoa que é Jesus Cristo. Voilà le pourquoi. É por isso. La Bible dit que bamemi ebembe. A Bíblia diz levaram. Bayoki trouble les eaux salema. Bazui ebembe wana babuaki ye na libulu. Ouvir a confusão. Oh, Deitaram. libulu oyo bachumolaki wana eza bisika oyo bakundaki Élysée. Naquele buraco tinha lá enterrado o profeta. Bible lobi Eliseu. tangu babuaki ebembe wana eke kotuta kaka mikuwa ya Élysée ebembe sekwe. Depois do cadáver tocar nos ossos de Eliseu. Pourquoi kaka ebembe wana etuti mikuwa ya Élysée esekwi? Porque só esse Ah, cadáver. d'ailleurs tocou qu'on no osso comprendre de les Eliseu. Écritures dit ceci dans 1 Timothée. E ali entender que as Toutes palavras les dizem assim, Écritures sont inspirées de Dieu toda a escritura foi inspirada pour enseigner, para ensinar, corriger, corrigir, afin que le peuple de Dieu porque o povo de Deus bazala bien instruit. vai ser muito Donc instruído. mikuwa ya Élysée Os ossos de Eliseu eza nango kaka simplement la parole de Dieu. é sempre a palavra de Deus. La parole de Dieu est expliquée par Bantoma. As palavras de Deus que foi explicada Parce no que apóstolo. Nzamba zoloba na Moïse, tozaka na kati ya introduction. Nzamba zoloba na Moïse na Égypte. Porque Deus está falando Moisés no Egito. Alobi na ye bozwa agneau ya une année. Tango boko yeba kolia ye. Depois de comer, Alobi bobuka mikuwa na ete. não quebra os ossos dele. Na ye ko comprendre E ali que entender. okoki kosala na yo nyonso. Você pode fazer tudo. Mais eza na eloko moko oyo ebukanaka te. Tem uma coisa Oyo que mutu você não akoki pode kochange quebrar, yango te. que ninguém pode Même ata quebrar. Satan akoki kobuka yango te. Pode ser qualquer pessoa. Ezalaka nde la parole de Dieu. Sempre é a palavra La de parole Deus. de Dieu qui est les enseignements des apôtres. A palavra de Deus Mutu é moko te ensinamento dos achangeaka apóstolos. yango. Ninguém muda. Ba esprit nyonso Todo espírito efukamaka liboso les enseignements des apôtres. se dobra à frente des Voilà ensinamentos cet dos apóstolos. esprit des enseignements des É apôtres por isso aquele espírito qui de est le ensinamento Saint-Esprit. que é Espírito Bien-aimé, Santo, soki evandisami kati na yo, se sentou dentro de ti. les démons bazala na droite ya kozonga na kati ya démons nzoto na vont yo. être direct Les démons devant ekozala na capacité te ya kozonga na kati ya nzoto Vai na ter yo. capacidade de Parce voltar. que Porque mutu moko te Ninguém azalaki na capacité ya kobuka mikuwa. tinha capacidade de Même quebrar os Yesu ossos. sur la croix du Golgotha, Pode ser Cristo la lá no Bible cruz. dit même ata mikuwa na ye moko te ezalaki ya kobukana. Nenhum osso dele foi quebrado. Donc, on a compris que ce sont les enseignements des apôtres.
Et pour isso entender foi ensinamento. Voilà le pourquoi nazo beta sete ya koloba admirer la parole de Dieu. Por isso estou a bater martelo, tem que acreditar C'est na pela na palavra de liloba Deus. na nzambo yeba liloba Se nzambe. alegra na palavra de Deus. Liloba nzambe nazo loba na yo. Essas palavras de Deus Eza nango na ba mungu ate. não tem sai. Liloba nzambe nazo loba na Essa yo. palavra de Deus Eza nango singa na loketo te. não fez. Liloba nzambe nazo loba na yo. Essa palavra de Eza Deus nango te ke batongola kayo na ba matiti ya nzete te. Liloba nzambe nazo loba na yo. Eza nango te ke ba pesa yo chaînette olata te. Liloba nzambe nazo loba na yo. Eza te ke ba pesa yo projet tu soit tu mouchoir moko yango ne mtezali ndenge na yo te. Não é para te dar Mais liloba nzambe nazo loba na yo. essa palavra de Deus. C'est la parole de la personne de Jésus-Christ de É a Nazareth. palavra da pessoa do Senhor Jesus Cristo. Yango wana bisika tovandaki tobandaki koloba maintenant. É por isso nós fomos sentados. Tobandaki kolobela sur les pactes. Falamos acerca de parte. Le pacte du ténèbre. Parte de ténèbres. La délivrance de pacte du ténèbre. A libertação de parte de. Totalisaki koloba na batu boye. Falamos assim. Tolobaki ke pacte eza nango kaka eza kaka ko sala changement des choses. Falamos parto é faire troca de uma coisa. Ah, eza changement des choses. Trocar algumas coisas. Donc nazana eloko nazana besoin ya eloko boye ye pas na besoin eloko to sali changement. Ou precisa de uma coisa, ele também precisa. Vamos fazer troca. Donc nazui eloko nazaki nango besoin. Pegar aquelas coisas que eu tinha. Donc yo zaki na besoin eloko ngape nazana besoin eloko na ye pa na yo na pesi yo po pesi ngai. Você necessita uma coisa, eu também estava necessitando uma C'est ça coisa. eza nango kaka pacte. Fizemos a troca. Donc ezane to pesa ki exemple. Demos um exemplo. Moi sina mobali bazo balana. O homem e a mulher estão casados. Moi sina mobali bazo balana. O homem e a mulher estão se casando. Donc bakie ete mosana nzamba ya bani ko bénir bango. Quando o servo de Deus Bazui babagi na bango. pegou a anel dele. Moi c'est alatisi mobali. A mulher Mobali pegou, palatisi mwasi. Et ça sous forme ya pacte o basali babiti kufanga na yo. É uma forma do pacto que Donc pacte c'est ça les choses oyo moto azana posa yana pas na posa na pese to ça l'échange. São uma coisa que as pessoas necessitam. Voilà le pourquoi bisika to ça koloba ke muto ebili loba nzambe moto akoyela eba singa loketo te. É por isso que nós estamos a dizer às pessoas Oh, ba pacte nyonso lelo pe eza sous forme ya oyo to bengaka idolâtrie. o pacto hoje é uma forma de idolatria. Eza forme ya idolâtrie. É uma forma Lelo de idolâtrie eza kaka te ke ozala na photo na ndako te. Hoje idolatria não é para Lelo idolâtrie eza kaka te ke batiela yo oyo babengaka ke ozwi statut ndenge Exode 20 azoloba te. Não só para te meter um status lá dentro da casa. Lelo l'idolâtrie ekomi mpe na forme ya bapacte. Hoje a idolatria tornou uma forma do pacto. Nazoloba na ndeko moko. Estou dizendo, meu irmão, Osala bapacte moko songolo. fez muitas partes. Okenda soit epai na nganga. Foi no Kimbandeiro, Okenda soit epai ya marabu moko boye. foi num feiticeiro, Okenda soit epai ya musulman moko boye. foi num bruxo. Bosala kozaki na besoin ya eloko soit na besoin ya kobota. Precisamos uma coisa tipo Ozaki soit na besoin ya protection na ndako. uma proteção dentro da casa. Yo ke pai na ye, Você foi ye apesi yo bamai moko na milangi. ele te deu uma água dentro. Apesi yo biloko moko boye. Algumas coisas assim. Donc yo pe opesi eloko oyo epasaki nango besoin. Você lhe deixa aquilo. Ayebi so eloko ndenge ozwi yango. E ele te diz. Kende essas kotyango coisas, telle mete place. No lugar Donc X. bosali pacte moko. Fizemos um pacto. Donc pacte wana eza déjà l'idolâtrie mobima na kati nango. Aquele pacto. Or le é uma Seigneur, forma de il est en train idolatria. de condamner toutes sortes de l'idolâtrie. E o Senhor está condenando todo tipo de idolatria. La Bible dit na kati ya makomi na nzambe na livre ya Apocalypse. A Bíblia está dizendo no livro do Apocalipse. Les idolâtres n'hériteront jamais le royaume de Dieu. As idolatrias nunca vão receber o reino de Deus. Lelo yo pe ba mususu basala ba pacte na bango à travers ya misu bisika totanga sikoyo. Hoje muita gente foi fazer impacto. Tozongeli kaka. Verset na biso totangaki na Job. Vamos voltar no nosso livro do Job. Na Job 31. Job 31. Job chapitre 31. Job capítulo 31. Verset 1er. Versículo 1. Yo kama comme Job balobi. Ouve bem. J'avais fait un pacte avec mes yeux. Fiz pacto com meus olhos. Et je n'aurais pas arrêté mes regards sur une vierge. Não vou parar ver. Yo kama nde balobi na lingala pona ndeko. Na lapaki te miso na ngai ekotika
kolula lula bilenge basi. Juré na mi avi ça nous kava. Job alobi nasala ki pati na misu nanga. Fiche pat meozol. Alobi misu nanga nasali pati na yo. Meozol fiche pat. Okotika la kolula bana basi ya vierge te. Nunca você vai gostar de mulher. Oh, tango azolo baba vierge. Quando ele está dizendo Sokote na Exode bazotalisa biso vierge. si voltar, si for lá no que Si je me trompe pas na Exode 16 pour temps ya kotanga. Exode 17. Bazotalisa biso vierge azaka ka mwana mwasi o aza engagé te. Só uma mulher que não foi Mwana mwasi oyo aza engagé te. aquela mulher que não tem uma relação. Donc que Job azotalisa biso koloba kaka ke. Jota nous disait Ye atikala ki jamais ko admirer bana basi nyonso to vierge te. o Job nunca gostava Donc das azalaki mulheres dele. fidèle na mwasi na so kiti nango na se. Era fiel na mulher dela. Donc Job etongo zoloba asali parti na misu na ye, asali parti na kolo misu. Oh kolo misu eza nani? Eza Nzambe na bombo. O Job quando disait que não fiz parte com os olhos com vista dele. Ozondi mate ke kolo misu na ye ezali Nzambe. O dono é Deus. Yoka. Oh, Tanga na Exode 12. Pardon, na Exode 3. Exode Le 13. Seigneur a dit Moïse. O Deus está dizendo Moïse a dit Nzambe. O Moisés falou no Deus. Seigneur, ozoti danga na zonga na Égypte. Você está me mandando. Mais naza muto yo, naza na voix facilité, naza muto ali kukuma. Só as pessoas que não sabem bem falar. Nzambe ayebisi ebwe. O Deus lhe falou. Nani yango asala munoko ya mutu. Quem fabricou a boca de N'est-ce uma pas pessoa? moi ngai Nzambe? Será que não sou Donc eu? nalingi kotalisa biso kaka ke Que va vous ndenge mostrar Job que asalaki parti na ye na misu, na forma que Job donc asalaki parte parti na vista kolo dele, misu. Kolo misu eza Nzambe. fiz parte dele com Deus. Lelo yo pe bato ebele basala baparti na bango na misu. Hoje muita pessoa também. Baparti na bango na misu na ndenge nini? Como que ele Basala fizer. baparti na bango na misu basepela mingi kotala oyo nalobaki jour wana bafilme ya mabe ya basexy. Gostava muito de assistir aquele filme aí do pornografia. Basala bafilme batala misu na bango esepe malgré toi aza marié. Malgré tout aza na mwasi na ndako. Ele tem mulher em Mais casa. misu na ye esaretaka te kotala toujours otolobaka ba pornographie. Mas a vista dele nunca parou de ouvir. Mais ou de yeba olhar ke na- tout part oyo sali na monde ya ténèbres Todos os partos que eza você na fizer conséquence na yango. tem consequência dele. Peut-être que problème oza nango ya santé eza à cause ya part osala. Adverse o problema que você tem Singa na loketo na oyo oza nango wana. que você Peut-être tem. que problème oza nango na musala na yo eza à cause ya part osala. O problema que você tem no trabalho. Peut-être que ba problème avortement oyo ezosalema tout moment na vie na yo eza à cause ya part o osala. aborto que você está a fazer adverse. Nga nandimaka te nabinga nandimaka Eu te não acredito. moto oyo aza na Nzambe As pessoas que têm. oboti Nasceu. et après obota susu te non. Depois de dar, não está a conseguir mais descer. Au cas où loba eza la volonté ensemble. Oh, deve ser a vontade de Deus. Mais moto oyo abali na bénédiction Nzambe apamolie abali liba. Mas as pessoas que foram. Oboti mona moko obota susu te. Primeiro, você Non, tem il faut o luka primeiro, Nzambe o malamu. segundo filme tá- Donc você il tem. y a quelque chose oyo eza na kati É wana. uma coisa que está lá dentro. Parce que la Bible dit Por isso c'est la a Bíblia bénédiction diz, de l'Éternel qui enrichit. a bênção de Car ne Deus fait que suivre donc que chacun. não tem nenhuma dificuldade. Yangwana soit il y a de parts que tu avais commis avant Yakobala kokutana mobali osanae. É por isso que tem o parto que você fizeste antes de contar com Il y a des choses au salaki lelo ezo telema likola Tem bomo na muitas yo. coisas que você fizeste. Voilà que pourquoi agora je tá déclare defasado. likolo na yo bisiko zolanda ngai. É por isso que estou a declarar Que parts nyonso yo sale kangi kobota na yo que todo lisusu. parto que você fizeste. Eba na kolongwa cela au nom de Jésus Christ de Sai agora Nazareth. mesmo, em nome do Senhor Jesus Cristo. Ngana yebi ndeko moko mwasi. Eu conheço uma irmã, Azana mboka ya na azana continent Europe précisément na France na Paris. está fora do país. Defendons le bananga pasteur. Às vezes me falava. Ngai "Pastor, kana nanga eza déjà France. Ne na komi déjà France kana nanga yango wana. Para mim, o meu canal À chaque fois à répéter kaka azolobaka. Je pense que Holandanga sempre ne me na falava lobaka. isso. Chaque fois lobaka kaka yango. Sempre me falava Mais isso. problème na yo eza problème à robota. Mas o problema dele, de teve. Mais tango muto azolobaka kana nanga eza déjà France. Mas quando as pessoas. Or réellement le vrai chrétien kana na bango ezalaka mboka oyo tozomona te
mais kana na bango ezalaka nde lola. A mayoria au bon Christian. Avant kokoma lola, il faut koyeba makomi na Nzambe. Entre chega nous certains qui savent la parole de Dieu. Parce que mutu pozwa mwana. Par tes fils. Mwana auta na Congo te. Non ça nous. Mwana auta na Angola te. Non ça ni Angola. Mwana auta na États-Unis te. Non ça ni. Mwana auta pe na France te. Non ça na France. Mais mwana auta ke pa na Nzambe. Parce que bana bazali pamboli oyo Nzambe apesi biso. Mais tango mutu aza koloba ke dia ke Nzambe sa kotisinga na kana na ngana comprendre que mutu oyo mwanzo a délivrance ezate. Quand la personne disait que non déjà il faisait chanter nous kana, nous va être libérés. Ngai pe liboso na banaki konima nanu te. Et tamé nous accrédité. Liboso na banaki kochaka te. Non accrédité. Mais tango na tchekra na makambo wana quand accrédité ne sache pas là. Mais nabi menaza ko souffrir pamba. Il y a encore entendu que non mais on souffre mais. Voilà le pourquoi na zolo bana yo. Ni voilà le pourquoi na ko interpeller yo. Et pour ça tu disais. Yeba ke parti nyoso sali. Eza na conséquence nango. Osala parti moko ba pesa ko eloko moko boye. Ba pesa ko musho. Ba pesa ko yo poudre moko opakolaka. C'est pour pas vous ba pesa ko soki ba mungu moko chaka soki na bilei ya mobali oyo abala yo nzoka réellement okangai na kisi. Ba pesa yo soki biloko nini nango otia na bilei na koka ya mwasi wana nzoka okangai na kisi tindengo balai. Aquela coisa tu deu para você meter na gazosa para dar na mulher. Ba pesa yo soki singa moko lataka na loketo po ete ebendaka mibali. Acho aquele fio aí que você costuma meter na cintura. Ba pesa yo même ata na ba livre oyo tangaka wana. Livre para você começar. Yango ne mutu ezali ne succès na yo. Et isso foi tout. Yeba que ça na conséquence na yango. Saiba que tem consequência. La seule moyen, seule solution. A solution est. Pona ko bima na kati ya ba parti wana. Esenga fo o se révoquer likolo na yango. Você tem que revoquer. Oboya yango nyonso. Tem que revoquer. Parce que biso ba chrétiens. Pour que nos chrétiens. Tondimelaka les choses matérielles te. Non crédit. Mais nous les chrétiens. Nos chrétiens. Tondimaka à travers de la foi sur la personne de Jésus-Christ de Nazareth. C'est fait par la parole. La Bible dit dans 1 Jean 5 à 4 à 5. La Bible dit le premier livre de Jean. La Bible dit tous ceux qui sont nés de Dieu triomphent du monde. Or la victoire qui triomphe du monde, c'est notre foi en Jésus-Christ. La victoire qui traga au monde et notre foi en Jésus-Christ. Voilà le pourquoi la Bible dit encore dans le livre Hébreu, dans ce plan avec ça. La Bible dit sans la foi, il est impossible de lui être agréable. C'est impossible. Ma soeur, si on va faire ça, on a ebo mayolobi. À quelle fille tu déranges? Ba photo wana otia na kati ndako na ba pesa ebo mayolobi. Yeba ke diable soka pesi yo boye akozela na loboko mosusu. Yoka, naloba ne loko moko. Naloba ne loko moko. Vou te falar uma coisa. Oyebi ke Satan za la kufa te. Sabe que o Satanás não é a morte? Satan za la ne kufa te. Satanás não é a morte. Soki wo moni ba esprit de mort eza Satan za la kufa te. O espírito da morte é Satanás não. Hein? Satan za la kufa te. Eza on akata makomi ensemble. Voilà pourquoi faut ba makomi ensemble malade. Peut-être ekoki quoi? Peut-être ekoki quoi embrouiller yo. Pode fazer confusão na cabeça. L'ange de la mort existe. Mais l'ange de la mort, ce n'est pas Satan. Mais rôle à Satan zani. Rôle à Satan zani koye et pas na batu. Batu ba eba ko désobéir à la parole de Dieu. O papel du Satan, il vient as pessoas para saber desobedecer la palavra de Deus. Quand koye pas non nenga sala que pas Adam et Ève. Quando elle va bien. Ceux qui désobéir à la parole de Dieu, maintenant l'esprit de la mort, l'ange de la mort a roya melma et pas ina. Você desobedecer la palavra de Deus. Donc désobéissance à la parole de Dieu ezali ba part oyo sala l'idolâtrie wana sala wana diabolique. A désobéissance à la palavra de Deus foi. Voilà le pourquoi le Seigneur Jésus a lobi na Pierre natif. Et pour le Seigneur Jésus a lobi Pierre. Satan il était venu chez moi. Il a trouvé rien de lui à moi. Voilà le pourquoi dans le moment où l'esprit de mort, on ne jamais qu'on a Yesu parce que c'est le Satan. Et pour quel moment le spirit ou ange de la mort non peut pegar Jésus. Et il y a qui kokangaye kaka na moment ni na moment où on dit ma qui commet ma malédiction na biso sur la croix de Golgotha.
Voilà le pourquoi tout le pacte que tu as fait là. Ma sœur est bien dans l'esprit de mon akacha bomona. Ma pacte nous soit ténèbres salawana. Ma sœur ezako benda bokanki na kacha vina yo. Ma sœur ton dimela kasinga na loketo te. Ton nimela ba pratique moko te ba pesio parfait que ne ko préparer. Parfait na biso, c'est la parole de Dieu. Oye baka ko changer identité na biso. Oye baka ko changer manière na biso ko loba. Oye baka ko changer façon na biso ya elateli. Oye baka ko changer façon na biso ya etamboleli. C'est ça qui est la parole de Dieu qui délivre. Voilà pourquoi je suis en train de te parler, toi qui es en train de me suivre maintenant là. Voilà le pourquoi je suis en train de t'interpeller, toi qui es en train de me suivre partout que tu es. En Amérique, en Europe, en Afrique, en Océanie. Il ne faut pas avoir peur. Et l'autre nyonso ba pesa yo wana. Kobanga te. Longola yango. Et l'autre nyonso ba pesa yo wana. Ato sa joueur. Babi ba ebisaki o ke baba o efola tango kaka. Ato sa jeune serviteur. Ebiso ke ba ete ba livre o fotanga ngo kaka. Kobanga te. Longola ba livre na nyonso. Je remonte aux incapacité. Cherche un bon serviteur de Dieu là où tu es. Akoye bakosa la service wana. Ata papa na yo pesa ki obiloko wana. On ba kete eza biloko ya famille na biso. Mais ce qui est ça na conforme de la parole de Dieu, c'est l'idolâtrie, c'est toute une part que tu as fait. Yo pe muto sepelaka kolanda na ba vidéo mingi ya ba sesi yeba ke oza kosala part na ba esprit wana. Boza kosala échange ya énergie, bango baza kozwa énergie na yo, bango baza kotia poka na kati ya bomoi na yo. Bango bazo koma ba millionnaire, yo zo koma pauvre. Bango bazo koma ba riche, bana yo kaka ozo koma ete célibataire toujours. Yango na moni bato balinga kolanda ngo souvent, ata za marié, exa kolanda ngo. A koma ko dégoûter moi si. À quel effet d'accompagner quel film? Ah, comme à d'écouter même matin mobile naï. Alors, et mobile na l'autre senti Jésus soutient n'engé na sandé na tala kapenza na film na garçon na sala malam. Donc, et ça à cause y a pas de sala na misu na yo wana. Yoka, et dans la mutu musu pas sala part na kata makomi ensemble. Na loba qui a déjà. Et ça Élisée na Élie. Élisée a yebisi Élie. Élisée au fallait. Mais ça a double portion. Donc, nous avons besoin de double puissance dans le travail. Qui? Yoka, Élie et Élisée. Les choses que tu as demandé, c'est très dur. Mais, ce que tu as levé, c'est que tu m'as demandé et que tu as accordé pas. Les Écritures disent ceci. Quand Élie baye kozoye enlèvement, Élisée a fixé regard na ye. Atali ndenge Élie azomata. Na banzi boyebi contexte boyebi texte wana. Agangi mon père, la char d'Israël. Bibelobi Élie a titeli manteau na ye. Donc ba sali pacte mobimba. Yazalaki na besoin loko Élie azali na besoin loko ni eloko Élie a besoin atalanga malamu. Kotala malamu c'est-à-dire ozwa o eza ya ngai identité na nga. Donc Élisée pas joué loko kazaki nango besoin c'était la puissance. Oh manteau ezala ka puissance mobimba. Voilà le pourquoi tant on joue en Bible bi a commis liboso ya Jourdain alobi où est le Dieu d'Élie a bêti manteau Jourdain fungwana. Peut-être après nazolo banayo jeune serviteur. Puissance na yo et ya kana kotanga ba livre. Puissance non et ya ka osala ka parti moko soi-disant na serviteur de Dieu moko. Aibi sa ki otolia biloko parce que biloko pe ça fait partie moment faut faire attention. Ya on a lobaki to ko lobela ba biloko wana nyonso to. La seule moyen
La seule moyen. Uma forma. Dans cela moko kaka. Nunca me. Pona ko bima na kati ya parti wana. Soit décision ya ko se révoquer le colonna. Le Seigneur a dit si Josué. O Deus fala no Josué. Ayez courage. Tem courage. Yango pe na zolo bano zana courage. Et pourtant tu dis. Révoquer la parti wana nyonso. Révolte. Biso pe ba chrétien to sala parti. Parti na biso to sala ngona Yesu Masia. Fizemos pacto com Cristo. To pesa ye vi na biso akufa. Demos nossa vida. Ya pesi biso vi na ye ya bomo. Et elle nous donne vida dele. Voilà pourquoi le Seigneur Jésus lobby. Et pour ce que je t'ai dit. Personne a la capacité ya ko otenga vie. Ninguém tem capacidade de me dar vie. Moi-même j'ai donné ma vie. Moi-même j'ai récupéré cela. Donc le Seigneur a donné non à spécifier na ye le colonna biso. Voilà pourquoi la Bible dit ceci. Il n'y a plus donc aucune condamnation pour tous ceux qui sont en Jésus-Christ. Voilà pourquoi la Bible dit encore. Ils sont devenus une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Voici les choses nouvelles sont venues. Voilà pourquoi je déclare sur toi. Voilà pourquoi je déclare sur toi. Que par union c'est ça la marque. Et banakoti ko na kombo na Yesu. Oeza ko kanga santé na yo. Oeza ko kanga ko bota na yo. Oeza ko kanga finance na yo. Oyo lelo evandisio na chaise roulante. Et bano libéré yo na kombo na Yesu Masia. Yango na tozo bondela. Tozo kota na kati ya prière. Zama pambola on a sepeli penzana. Non qui c'est quoi à l'aise. Malgré toute interprétation, ils ont pesé kilo, mais elle est salinga malamu, ils ont adoré mi wana. Donc j'ai senti vraiment mon esprit est à l'aise. Quand la Bible dit que Élisée a dit bango bo banako jouer d'instrument. Tant baniko jouer d'instrument, l'esprit de Dieu côté kata baniko prophétiser. Que mon Seigneur te bénisse. Tozo bondela, tu seras au moins à 15 minutes. Tozo bona passé toza na 45 minutes mobima ya émission na biso. Tozo bondela. Bisike zwamio. Tozo prier. Parce que la prière c'est notre ezali clé na biso oyo pe e baka ko fungola ba porte. Prière ezali chemin oyo etina kabiso to solo la ensemble. Prière ezali loko etina kabiso to kota na kati ya autorité spirituelle Yesu apesa biso. Yango tozo bondele pa ensemble. Tozo bondele pa ensemble. Tozo bondela ensemble kanyi misuna yo. Obani koloba na Seigneur. Anobona kolobi Seigneur nazana posa na yo. Nazana besoin na yo. Parce que ma commune na yo lobi boy. Sans moi vous ne pouvez rien faire. Loba Yesu na ba patronyon so na sala na bomo enanga. Sans yo na bokoka ko bimate. Yamana kolo moni sama. Loba kolo moni sama. Na kati nanga. Obone na kombo na Yesu Masia. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, na kombo na Yesu Masia. Nele pana yo liziba na kembo. Na bonele pana yo nzambe na nguya. Moni sama nzambe na bobo. Moni sama le grand Dieu, le grand roi. Nicolas peuple yo nzambe na nguya. Moni sama nzambe abikamwa. Na boneli yo Seigneur de gloire. Na boneli yo nzambe na nguya Dios. Naboneli yo zambe na bomo, les grands dieux. Naboneli yo zambe na longa, les véritables dieux. Ni sama kolo zambe na bomo. Ni sama Yesu Masia likola peuple. Oni sama zambe na nguya. Oni sama zamba bikam. Oni sama zambe na longa nyos. Naboneli yo Seigneur de gloire, peuple za na besoin na yo. Peuple za na posa na yo zamba nguya. Peuple za na besoin na yo zamba bikamwa. Les grands dieux, les véritables dieux. Naboneli yo zamba malam, naboneli yo zambe na elonga, naboneli yo liziba na kembo, naboneli yo zambe na nguya, liziba na nyoso Seigneur Jésus, naboneli yo Yesu, peuple za na besoin na yo, bato bazola na biso na bandaku, kolo baza na posa na yo, zambe na nguya naboneli yo,
monisama nzambe na elonga, monisama nzambe na nguya, likola peuple nzambe na nguya nyonso. Naboneli yo nzambe na bomoi, naboneli yo nzamba bikamwa, naboneli yo nzambe na elonga, naboneli yo Seigneur de gloire, liziba na kembo nzambe na bomoi, liziba na kembo nzamba bikamwa, naboneli yo Seigneur Dieu tout puissant, naboneli yo nzambe na nguya, naboneli yo nzamba bikamwa, naboneli yo kolo Yesu Masia. Monisama kolo nanga nzamba boboy, monisama liziba na ke. C'est là au nom de Jésus, c'est là au nom de Jésus. Na kombo na Yesu. Yoka toso bonde les pain ensemble. Obani ko bonde les pain na kolo. Bani kolo bana Seigneur limbisanga. Fala Deus me perdoa. Na ndenge na sangajaki na ndenge na kene kosala ba parti o nazaki na sous inconscience. Na forma que fizes parte. Miséricorde na yo monisama na bomona. A tua misericórdia. Miséricorde monisama na kati ya ndaku nanga. Dentro da minha casa. Miséricorde monisama na kati ya vie nanga. A tua misericórdia. Na ba parti oyo na kometaki sa pour autant na yeba. Segundo todos os partos que eu cometi. Na bakolo limbisangai. Me perdoa. Mawana yo epetolanga. Obonde na komo na Yesu Masia. Au nom de Jésus. Le Dieu de la miséricorde. Naboneli yo zame na bomoi. Naboneli yo zamba bikam. Naboneli yo zame na elonga. Nizibana kemo zame na bomoi. Nizibana kemo zamba bikamwa. Les grands dieux zame na bomoi. Les grands dieux zamba bikam. Monisama Yahweh zame na nguya. Monisolo mawana ye monisama. Nikola peuple na yo kolonanga. Mawana ye monisama. Nikola peuple na yo nzame na lo. Naboneli yo Seigneur Dieu tout puissant. Naboneli yo nzame na nguya. Naboneli yo nzamba bikam. Nanisama wana yo Seigneur de gloire. Nanisama wana yo nzame na bomo. Nanisama wana yo nzamba bikamwa. Naboneli yo Seigneur Dieu tout puissant. Le véritable Dieu nzame na bomo. Le véritable Dieu nzamba bikam. Le véritable Dieu nzame na longa. Naboneli yo Seigneur Dieu tout puissant. Naboneli yo nzame na nguya. Naboneli yo nzamba bikam. Naboneli yo nzame na longa. Naboneli yo Seigneur de gloire. Naboneli yo nzambe na nguya nyot. Lisibana kembo Yesu. Lisibana kembo nzamba nguya. Maona ye moni sama kolo. Maona ye moni sama nzambe na nguya. Maona ye moni sama mon Dieu. Et t'en supplie que ta miséricorde mon Dieu dans la vie de chacun d'eux. Ta miséricorde Seigneur se manifeste. Ta miséricorde Seigneur. Naboneli yo nzamba nguya. Dans sama wana yo Nicolas ma frère, Nicolas ma sœur. Naboneli yo nzamba bomo. Nani sama wana yo kolo nanga. Nzambe na nguya naboneli yo Seigneur de gloire. Naboneli yo nzambe malamu. Naboneli yo nzambe kitoko. Naboneli yo kolo nzambe na nguya. Nani sama wana yo Yahweh. Nani sama wana yo nzamba nguya. Nani sama wana yo nzamba bikam. Nisibana kembo kolo. Naboneli yo libisama te ya peuple. Libisama bunga na bango. Je t'en supplie les grands dieux. Je t'en supplie nzambe na nguya. Je t'en supplie nzambe na lo. Je t'en supplie nzambe na nguya. Et ta miséricorde. Ta miséricorde. Ta miséricorde Seigneur. Emonisama Yahweh. Emonisama kolo. Na kombo na Yesu. Au nom de Jésus. Nous allons bonner les pains ensemble. Nous allons bonner les pains ensemble. Obaniko s'est révoqué. Oza ko révoquer contre ma parti nyonso salaki. Ma parti nyonso kometaki. Oza ko révoquer likolo nanga. Olobi ma parti nyonso na sala. Nabandi ko bima kati nango. Nabimi kati nango. Nabimi kati nango. Ma parti nyonso etie maladi kati nanga. Ma parti nyonso etie maladi na vie nanga. Yoka ezana batu mosusu lelo yo bandima mobali azalaka kaka pembeni na ye mais en réalité ye na mobali wana aza mpenza mobali ne ya malamu te na kati ya chambre na ye parce que osala baparti moko boye oyo mwaye ovivaka na mobali normalement boye eza te à cause ya baaffaire na yo. À cause yaba misala no salaka. Oyo ezali kobendela yo succès. Oyo ezali kobendela yo mbongo. Yo nazoloba na yo. Parti wana osala. Yebaki eza na répercussion nango. Soki osibiri yango te. Bano nyonso obota avant na mobali oyo yebaki basa na problème.
todo filho que você nasceste antes de Parce Deus, que la Bible dit la malédiction du père est qui t'attaque de 4e à 5e à 6e a génération. Bíblia diz a maldição do pai desce até no Yango quarto wana geração. nazosenga na yo bana ko se révoquer ko bima na kati ya É ba por isso que parti. dizer, você tem que começar a se Bana ba parti nyonso revoltar. na sala na bimi na yango. Fala a todos os partes, Ba todas parti as nyonso na sala na tiki todos os yango. partes que eu fizer, toda Ba parti nyonso na sala na se révoquer na yango. Está revoquando em todos os partes. Par le nom de Jésus que bonne na komo na Yesu na sia au nom de Jésus. Eknaraba shena manaka. Erabo shena manaka. Dans le nom de Jésus. Eknaraba sena manaka. Yorobo shena manake. Erabo shena manaka rebo sekana manaka. Dans le nom de Jésus. Erababa sekana manako reba saka yanama. Na kombo na Yesu Masia. Na kombo na Yesu Masia. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Inabase kanamanako. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Edababa senamanako. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Inababa sekanemereko. Yodobo shenamanaka. Wedaba sekanamanako. Yodobo shekerebelete. Dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. Inaba sekeriana manaka. Na kombo na Yesu Masia. Ekabo shela manake. Na kombo na Yesu Masia. Elaba sekana manako. Na kombo na Yesu. Na bimisio na kati ya bapati nyonso. We salamaki namna mai. Na bimisio na bapati nyonso sala na ba esprit des eaux. Na bimisio na bapati nyonso sala na ba esprit de forêt. Na bimisio na bapati nyonso sala na ba esprit de cimetière. Na bimisio na bapati nyonso sala na ba esprit ete ya désert. Na bimisio na bapati nyonso sala na ba esprit de l'air. Na bimisio na bapati nyonso sala na ba esprit de votre village. Na bimisio na bapati nyonso sala na ba marabout. Na bimisio na bapati nyonso sala na ba esprit nyonso ya mabe ya ténèbres. Bima la kati wana na longoli yo na bapati nyonso tuana. C'est là au nom puissant de Jésus. Na kombo na Yesu Masia. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Yoka, tozo bondela. On va nous commander le feu de l'Éternel. Yoka. Il y a des gens qui vont dire que la prière ya moto te menga nandi makana. La communauté peut-être à sa maison va le baquer à sa prière moto nga nandi maka. Parce que ma commune ensemble lobby. Notre Dieu, il est le feu dévorant. Il a fait à ses anges le vent, à ses serviteurs le flamme de feu. Donc ngai nandima nanga nango. Yango namoni Paul a lobby na Ephésiens 6 à 12. A lobby bosala toutes sortes de prières. Même le prière de la supplication. Mais habite toutes sortes de prières nazo zave prière ya moto. Yango wana yo na ngai. Zala connecté nanga. On va nous faire la prière ya moto. On va nous commander au sengate. Et tant que yo moko moto, on va ni ko commander. On va commander le feu. Et que na kata ndako. Ezikisa biloko nyonso bapesa yo eza na kata ndako na yo. Soki eza bafoto, soki eza banini. Moto oyo Nzambe asala yo. Oyo Nzambe asala yo à travers de sa parole. Moto wana ekende kozikisa bapati nyonso oyo bapesa na kati ya ndako. Obonde na kombo na Yesu Kristo de Nazareth. Au nom de Jésus. Et la bouche na manaka. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Et la bouche na manaka. Irebo shena manaka. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Enama sekeriana manako. Au nom de Jésus. Eknaraba sena manako. Yorobo shekana manako. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Eraba sekana manako. Au nom de Jésus. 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 Nakobo la Yesu Masia. Au nom de Jésus. Le feu, na commandé moto. Na kati ya ndako na yo babikeko wana bapesa yo tia na ndako na komande moto esikisa yango nguma oyo asanzela kombongo na bi na komande moto na kati ya ndako no esikisa yango bachenete bapesa yo ebanda kodisparaître na lobi bafoto bapesa yo nyonso batia na singa loketo ebanda kodisparaître moto na nzambe banda osikisa yango moto na nzambe banda okosime yango moto na nzambe banda kotumba yango. Je commande le feu de l'Éternel, je commande le feu du Saint-Esprit. C'est là au nom de Jésus. Na kombo na Yesu Masia. Na kombo na Yesu Masia.
Inaba sena manaka. Yorobo shena. Yoka. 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 Tozo bonela. Esprit nyonso tu. Todo espírito. Olha, esprit soit tu es malade. Pode ser de doença. Só que esse esprit de mort. Pode ser da morte. Só que esse esprit à pauvreté. Só que esse esprit à célibat. Bana kopesa ngo ordre. Da ordem. Ezonga bisike uti. Ton azo bezonga bisike uti. Zongi saye bisika uti parce que lié na eza bisika ya kufa. So que eza esprit de mort loba na ye zonga na demain ono ya kufa. Nzoto na ngeza ya kufa te. So que eza esprit ya célibat we kanga yo comme na âge moko levé loba na ye zonga na lié na bino ba célibat parce que nzoto na ngeza ya célibat te. So que ezali esprit oyo ya bavortement loba nzoto na ngeza ba avortement te zonga na lié na yo bisika ba avortement bima na nzoto na nga. So que ezali esprit oyo bien aimé ya pauvreté loba na ye zonga na lié na yo pauvreté parce que nzoto na nga ezali lié ya pauvreté te obone na komo na Yesu Masia au nom de Jésus rebase kana maraka edabo shena maraka baraba sekeriana maraka eknarobo shena maraka dans le nom de Jésus Christ Nazareth inama sena marako edobo shena maraka ina baba selebeleko edobo shena maraka ina baba sena maraka edebo shena maraka edobo shena maraka ina marako edobo shena maraka ina marako edobo shena maraka ina marako reba sena maraka ina marako edobo shekanama ina baba sena marako eknaraba sena maraka edebo shekana maraka ina marako edobo shekana maraka edebo shekana maraka nakomona Yesu yoka tozo bondela pona bandeko basenga kibiso etana ndeko moko ona bondelaka mingi Gabriel Zachary Lemf na mboka Brésil aza na besoin ya balosambo nzambe afungola mpenza musala mobali na ye tozo bondela epa na nzambe eleke le Seigneur afungola musala na ye nzambe afungola musala mobali na ye parce que asalaka pe évangélisation ya émission oyo azwaka ba vidéo oyo a distribuer kango yango na moto nyonso asalaka l'œuvre de Dieu nzambe papambolaka ye yango na biso tozosala pe musala na biso obondela pe likolo na ye que le Seigneur afungola mosala couple oyo Gabriel Zachary Lemf na mboka Brésil tobondelisela au nom de Jésus Christ Nazareth dans le nom de Jésus Christ Nazareth. Promoni sama sama bomo. Ele panayo Seigneur de gloire. Nicolo ya Gabriel Polo Kinzamba bomo. Nabonele panayo zamenelo. Nabonele panayo zamenanguya. Kangoli kolo zamenelonga. Ezeki de limoni sama Yahweh zamenanguya. Naboneli okolo likolo ya Gabriel Kolo. Zachary Lemf Kolo. Nabonelo fungola misala mobile. Fungola kolo nanga. Pambola ye kolo nanga. Beni ye nzamba bika. Naboneli yo zamba bomo. Beni ye zamenelo. Naboneli yo zamba bika. Naboneli yo zamenelo. C'est là au nom puissant de Jésus. Yo surtout Yahweh. Eza ko bloquer lisala na ye. Ete fungwa mamatana. Na kombo na Yesu. Tozo bonela pona ndeko na biso moko na mboka Luanda. Patrick Mukoko. Wazali chauffeur ete na bairo ya Petangol. Elle est motoriste à Nubaï Petangol. Atinelaki nga message à lobby ete passant dans la besoin ya prière ensemble monisama. Elle me vient un message disant que notre pasteur Yama tozo bonela pona notre frère Patrick Mukoko. Que le Seigneur monisama likola bomo na ye. Amonisama likola vi na ye. La vie d'Adèle. Amonisama pe likola bana na ye. Zamba longola ene étape azana ngo amatisa étape ave. La citation nyonso eza spirituelle ezo compliqué ye eza mosika bomo na ye. To bonela komo na Yesu nasia, c'est le nom de Jésus. Ekaba sena maraka. Dans le nom de Jésus. Na komo na Yesu Christ de Nazareth. Au nom de Jésus Christ de Nazareth. Eda baba sena manako. Na komo na Yesu. Eda baba sene mereko. Oni sama zambe na bobo. Oni sama zambe na nguya. Na boneli okolo. Oni sama zamba nguya. Nicolas Patrick Mukoko Yahweh. Kolo na boneli yo. Moni sama likola bomo na ye.
monisama likola vina ye naboneli yo zame na nguya naboneli yo zama bika kolo nanga akamwa amona bolamu na yo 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 naboneli yo zame na bomo naboneli yo zama bika naboneli yo zame na elo naboneli yo liziba na ke naboneli yo zame na nguya naboneli yo zame na bika monisama kolo nanga zambe na bomo monisama kolo nanga zama bikamwa monisama kolo zame na elo na kombo na Yesu en a puissance de Jésus yoka tozo bondela pona mosala ensemble moko Pasteur Emmanuel na kati ya mboka Luanda. Pasteur Emmanuel. A besoin de prier afin que le Seigneur aille ba kosunga financièrement aille ba kokokisa mibeko na nzambe po ba la mwasi na ye. Elle précise à nos ensemble pour que Dieu puisse ajouter. Aille comprendre selon les écritures que ado vanda na kati ya fornication. Elle entendait que nos habité malgré tout natana bana malgré tout natana bakoko. Elle disait on a un filtre. Il faut na kokisa écriture oya kopesa mbongo na famille ya mobaya mwasi nanga. Devem concrétiser. Angona senga ki aide ya prier nzamba fungula ba porte. Elle pidi nos ajours. Yango ngana lobaki na ye ide ozwi boye. Kaka ndenge ozwi. Lola déjà efungwami mpo na yo. Yango tozobondela que le Seigneur apambola financière a bénir ye. C'est la honneur de Jésus-Christ Nazareth. Edabo shena malaka. Edaba serebereko. Dans le nom de Jésus. Edaba sekana malako. Na kombo na Yesu Masia. Kolomoni samali kola mosali na yo. Pasteur Emmanuel Yahweh. Oya ndimi kolo kokokisa makomi na yo. Oya ndimi Yahweh ko accomplir makomi na yo. Na plan ya dot. Kolo pesambo. Fungola manis na loleza la ouvert. Na bonele po dans samba bobo. Na bonele po dans samba likam. Na bonele po dans samba nelonga. C'est la honneur puissant de Jésus. Na kombo na Yesu. Tozo bondele pas ensemble. Pona mosali na évangéliste Yannick na Turquie. Tamzaora certes de évangéliste. À chaque fois to solo la kanaye, asengaka aide ensemble afungula toujours ma porte. Sempre converse con elle puis de ajouter des afin que moi sinaye a rejoindre Yebisi Kazali. Pour que la mulher d'elle Miangwana tozo bondela ensemble pas fungula ba porte likolo na ye. Ensemble oya sala kama kamwele kila kama ele na bato amoni sama. C'est la honneur de Jésus-Christ Nazareth. Edabo shekana maraka. Edabo shena maraka samabika. Allez nom de Jésus. Eknadaba sekana marako. Yodobo shena maraka. Par le nom de Jésus. Na kombo na Yesu Masia. On a puissance de Jésus. Kolo fungola ba porte du bonsoir. Évangéliste Yannick Kolo na Turquie. Na bonne le pambola mamaboko na ye béni ye. Na bonne le pour ensemble abika. Na bonne le pour ensemble nelo. C'est la honneur puissant de Jésus. Na kombo na Yesu. Tozo bonne la pona sœur Eugénie Sarah na mboka Italie. Tamzara certes de rima. Biloko ne kangamaki na port ezobimate. Ashkoza d'elle nous ta to solo ina ya bike mosala ensemble bondela pona ete nzamba monisama. Confessant qu'on elle me fait. Dans tozo bondela pas ensemble le Seigneur a opéré miracle na eli kolona. Parce que ma commune ensemble lobi boé. Voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront crié à mon nom. La Bible dit confiez-vous à l'Éternel, vous serez affermis. À mes serviteurs, vous réussirez. Yangona tozo bondela pona sœur Sarah. Pona maman Sarah na mboka Italie. Le Seigneur amoni sama to bonena komo na Yesu Nazareth. Erabo shena maraka. Dans le nom de Jésus-Christ Nazareth. Erabo shekana maraka. Ena baba sena marako. Dans le nom de Jésus-Christ Nazareth. Ena baba sekana marako. Yorobo shena marake. Ina baba serebereko. Moni sama likola Sarah Yahweh. Moni sama likola Sarah kolonanga. Nabonelio zama bikam. Nabonelio lisibana kemo. Nabonelio samena nguya. Ndambe abobo samena longa. Nabonelio moni sama kolonanga. Moni sama zamba nguya. Nikola Sarah Yahweh. Nabonelio pola nsambe na nguya. Nakomona Yesu. Tozo bondela pona évangéliste Mingo Félix. Tamzora certes de l'évangéliste Mingo Félix. Oyo tozana na kati ya Luanda. Elle est même à asenga to bondela pona maman na ye na kabinda za na kati ya koma. Elle pidi nos ajude à parole. Que le Seigneur aille ba kobikisa maman na ye. To bonela au nom de Jésus-Christ Nazareth. Fela ba shekere bereko. Dans le nom de Jésus-Christ Nazareth.
na kombo na Yesu Christ. Kolomoni sama likolo ete ya mama mosali na yo mimbo Félix ekolo nanga na boneli yo samba bika moni sama nsambe na bombo moni sama nsambe na elonga na boneli yo Seigneur de gloire nisi bana kembo same na bombo nisi bana kembo sama bikangwa nisi bana kembo same na nguya moni sama pola nsambe na elo na bonelo kangola sa mère Seigneur na province à Kabinda elivre ekolo nsambe na nguya na boneli yo pola nsambe en tout cas, bolimi sipo na biso pensé que tolie 15 minutes mobima. Tolie ma 15 minutes mobima minute si les pesa. Tous en a pesa obligatoire ya kokata awa. Tout ce na quelques secondes pour tout ça la 1 heure de temps. En tout cas, je suis désolé, bolimi sanga. Malgré tout même après interprète na biso à sa kilo makas, mais balobi le faible commencement hein à cause s'améliorer sur ce makas. Je crois que bon monde est sous boité à la prochaine occasion. Non, à cause s'améliorer sur ce makas que les cabos se planer na bino bateau yo boyo kaka portugais na Luanda awa même na Brésil ba msusu to kaka na réseaux sociaux to ekoyebana obi que pasteur oza mingi lingala. En tout cas portugais pour ça il faut bien comprendre. Que le Seigneur vous bénisse là où vous êtes. Na bondeli likolo na bino. C'est là au nom de Jésus. Na komo na Yesu. Au nom puissant de Jésus. Obani kola na maloba na ngande na zo loba. Bisike zwa miyo. Bandola na maloba na ngolo bikolo Yesu. Lobi kolo Yesu. Na midi à lelo. Na autorité kombo na yo. Na autorité kombo na yo. Na zui autorité. Ya ko se révoquer. Na ba parti nyonso. Oyo na sala. Oyo na sala. Na monde à ténèbres. Na bimi na ba parti wana. Na kombo na Yesu Masia. Na pesi ordre. Na esprit nyonso. Oyo eza na sima ya ba parti o na sala ya ténèbres. Eba na ko libérer bomoi nanga. Eba na ko libérer ndaku nanga. Eba na ko libérer vie nanga. Eba na ko libérer corps nanga. C'est là au nom de Jésus-Christ Nazareth. C'est là au nom de Jésus-Christ Nazareth. Na commandé moto ensemble. Ekita na kati ndaku nanga. Ezikisa ba instrument nyonso ba parts o na sala. Ezikisa ba instrument nyonso ba parts o na sala. Oeza na kati ndaku nanga. Ebando zika na kombo na Yesu Masia. Na kombo na Yesu Masia. Le feu de l'Éternel. Le feu de l'Éternel. Manifeste-toi. Manifeste-toi. Na kati ndaku nanga. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Ovani ki na père na bodele panayo. Que ta grâce de la délivrance et mon isamalikola peuple. Que ta grâce Yahweh o ekangola kabatu et mon isama réellement. Na busani liboso ya trône ya grâce na yo. O e délivraka et délivrer peuple. O nyonso za contact na biso. O ya za connecté na biso. Yahweh a la délivrer. Je déclare maintenant la délivrance Nicolas Nayo. Je déclare maintenant la délivrance dans ta vie. Je déclare maintenant la délivrance dans ton corps. C'est là au nom de Jésus. Tous les esprits maléfiques, tous les esprits impurs, où est allé qu'on lié yo, où est allé qu'on kanga yo, n'a pas si autre. Parce que mon Seigneur a ses limites à kabinaka ta studio yote. Mais mon Seigneur a ça sans limite. A comme abisika nyonso. Oh yo même bisika ozali. A na vitesse ya koleka même ata mu pepe. Oza koyoka. Nena solo baboye. Nenge voix na nge koti na kata ndaku na yo. Ozo la délivrer maintenant. C'est là au nom de Jésus-Christ Nazareth. Sois délivré par le nom de Jésus. Sois délivré par le nom de Jésus. Sois délivré par le nom de Jésus. C'est là au nom de Jésus-Christ Nazareth. Reçois la grâce de Dieu. Reçois la faveur de Dieu. Na kombo na Yesu Masia. Nous avons ainsi prié comme un seul homme. Nous disons merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Que le Seigneur vous bénisse. Zamba Pamolabino. Kozangate ko partager vidéo oyo. Kozangate ko s'abonner na kati ya chaîne abiso CLTV 25 Pro. Na osenga na yo koyoka lo sambo yo mokote kolanda lo sambo yo mokote ko kapé prédication yo mokote. Partager yango na baninga. Nengo zo sala.
Sala lolenge Mama Gabriel Lefu Zakaria Salaka. A partage à Kamuna Batunios. Sala yango. Hein? Nzamba kopambola yo. La Bible dit nous sommes sauvés pour sauver aussi les autres. Donc partager yango. Bande konyon sope o yonde kwa tinde lui a partager. Nini wana. Yeba ete. Nzambe azo kangola. Yo peut partager yango s'abonner na kati ya chaîne azo certifié 25 pour. Pendant au monde à chaque fois émission oyo. Et kobana toujours. Koye la yo na kati ya téléphone na yo. Laisse que mon Dieu te bénisse. Osana question. Osana motuna. Comme la biso mona ba numéro za ko circuler zo gendaye na ba ya écran soit tes affiché wana comme la biso ba koye ba ko komisa ngo epa na biso régie koye ba ko komisa ngo epa na biso que le Seigneur bénisse Régine Abiso ingénieur papa Natiche Kanda avec sa femme oyazo yema bobo so yo kazo yema wana za na sima hein na muta santé na biso nzamba pambola yo avec un autre interprète comme na portugais ba bengaka interprète moderne et traducteur hein vous comprenez et qui minga que le Seigneur vous bénisse à la prochaine occasion ciao miso ngai moni oyo na le monate matoi na ngai yoki oyo na ne yokate motema na ngai kokite lelo etatu esika maili na ngai esukaka ya Yesu ebandi esika maili na moto ezosuka ya Yesu ebandi ye ale batinda kiera Ninive yake na Tarsise likolo kombo ya mokano na Nzambe mbonge mbela eyaki suka babwakaki ye na mai bandeko botala intelligence humaine ekanisaki nyonso esili bandeko boyoka matematika moto na miso Nzambe ebimi pamba ye misemeli ye pona kokokisa mokano Nzambe Jonas aboyaki na ye asanzi ye na nini oyo nini ye asanzi ye na Ninive parole accomplie asalaka na ye voyo ero utabo mwana na ye abanga na ye bitumba te abanga mbeli te abanga masasi te kasi mokola telemi ya finga Nzamba Israela akufa na libanga ye kasi mokola telemi ya chola Nzamba Israela akufa lokola ndeke ma Goliath oyo eza nini ye biso totatoli eza nini ye baninga na nga intelligence humaine elobi soki moto akutani aveugle ata mokolo moko akoki kozongela vision te aveugle Bartime bato mokili batiaki point final na vie na ye kasi mokolo akutanaki na contre intelligence aveuglema ya Bartime esilaki kasi mokolo akutanaki na oyo akonfonda mayela ya bato miso na ye emonaki lisusu baninga oyo nde nini ye yango nga na tatoli eza nini ye bakondanatio ya bato mayela bato epai ya Nzambe eza eloko te baloba bafinga batuka ata bacola na miso na Nzambe eza eloko te Nzambe na nga akokwisa ata bakondane nga ona kobota te mpo Nzambe na nga azongisaka
soka batrompe ata bakondane nga onakobala te mpo nzambe na nga abalisaka na ye pe ata bakale kobanga te nzambe na yo azali ata malade kolenga te mobikisi na yo azali asopaki makila na kolokota mpo na yo obela te olenga te mokangoli na yo azali bakondanasio ya bato mayila bato epai ya nzambe eza eloko te baloba bafinga batuka ata bacola na miso na nzambe eza nango zero nzambe nanga azali akokweyisa bakondanasio ata bakondane ngai na medesi nakobota te eza lokuta mpo nzambe nanga azali azongisaka bato na opération sans cicatrice ata bakondane nga na famille nakobala te eza lokuta contre intelligence ye otombola bayeba mikitisa contre intelligence ye kokitisa bayeba mitombola bakondanasio ya bato mayela bato epai ya nzambe eza eloko te baloba bafinga batuka ata bacola na miso na nzambe eza nango zero nzambe nanga akokweyisa ata balakeli yo oyo kobonga te mpo nzambe na yo asalaka na ye nani asalaka lokola nzambe na ngai namoni te akotikala kozala